Bapaya bayambo babimisami na Soudan et pa ibitumba bizali kongala uto mposo moko Arabie Saoudite lobi masu amitano imemaki bana bayango na baye babikolo misusu zomi na moko makomaki lelo na Jeddah na mbu ya motane. Assemblée nationale ya ekolo Congo démocratique ndimaki lobi mobeko motali ba réserviste ya Mampinga ezali po na ba civili na ba soda ba kala baye ba kondima kosunga Mampinga na tango ya makama. Martin Bakole ya RDC ou ya Bundaka pepo na Ecosse azali na bitumba lelo na moyi Ukraine Ior Chivanovski to the Hulk na Pologne na momekano ya ba poids lourd babeti bibotu babale balaki kolonga moninga. Bakimi bitumba basika na Nord Kivu bakumi milion moko na koton kama mibale e lobi lipingali ya HR. Bokutani ya bayi RDC, Rwanda na HR, Bokosalema na sanza mitano mokoya pona likambo ya bakima bitumba.